lokwa papa leki na maison mère. Nayebi soki oconfirme na, na yaya nani? Yaya Wera. Te, Wera aki ya net, Wera aki patron na ye. Aza cofondateur ya maison mère, parce que ntango ye baocréer maison mère, ye azali wana aolakisa bamusicien ndeni ya koyemba mopanzi. Non, eza faux, parce que soki boyoki album Intervention rapide, premier album ya Wenge Musique ya Maison Mère, donc ndeko na nga Ferre, nayebi te esika nini batangaki ye cofondateur ou bien père aleki. Non, Ferre aki musicien. Papa, papa leki ya maison mère, héritier, bana na ye. Soki mpe papa leki, baza baneveux na ye, kasi yango wana busu papa leki. Sikoyo wana seke alingi ka amisala papa leki, tandis que ye te akoki komisala. Il faut nde basala ye. Yango na biti problème ya dernier fils nde moto ememi ye na contexte wana. Donc atali kaka héritier dernier fils, yango oyo ake kocréer ki papa leki. Bon, dans la vie, il faut pas jouer kaka, kojouaka te barole ya bangembo. Oyebi chauve souris? Chauve souris kaka ye aza ndeke, kaka ye aza nyama, position oyebanaka te. Te, dans la vie, faut moto azala na position. Soki oza mwana de la forêt, ezala mwana de la forêt. Mwana moko azala na bapapa mibale te. Donc soki oza mwana de la forêt, mwana de la forêt. Soki oza mwana kokodia nzombo, zala mwana kokodia nzombo. Ezala bongo. Mais ye alobi na sens que nga na toyebi ke Ferre Gola aleka mpe kuna na Quartier Latin, donc normal Kofi aza papa. Azala kuna, kasi azala kuna, atikala kuna. Biso da to ana héritier Watanabe, Wata plus dernier fils ya Wenge. Omoni babilo lokola baconférence de presse, baprépara moto, baprépare, bazwela yango mpena temps. Bapreparaka mutu, bamanager bazala wana, équipe ya communication eza wana. Ntango artiste aolinga réfléchir te, boyebisi te esala faux boye na moment oyo toza na besoin boye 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 boye. Donc faux et archi faux, Ferre akoki kozala papa leki na maison mère au grand jamais. Ntango Werrason a créé maison mère, Ferre azalaka te, akendaka. Donc bato akoloba eza baserge Mabiala, bachristien Mabanga, bajaponais, baali Mbonda, bato bazalaka batikala na fidélité na Werrason, bato bakwayaka na Werrason. Po soki nakosi, bolandaka album Intervention rapide. Bolanda album Intervention rapide, Werrason atraça histoire nyonso na kati ya album wana Intervention rapide. Nakoki mpe kondimaka papa leki, a papa leki abaexaucé président Werrason na papa na biso, ma ya na biso mpe ocomprendre. Nga mpe Piroger na papa leki abaexaucé, na papa leki bagladi. Sankara aza papa leki ya baexaucé na bagladi, mais papa leki ya bahéritier te, papa leki ya bafere ya bajani te, balacoste te, baJDT te. Po nse tobi tozongela histoire Sheta, ntango Wenge ekabwani, ye akendaka kote ya président JB. Soki ve nanga Blaise Bula azongisaka na nzela te, le mosusu aninga azala kote mona bemelia na balempela. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise. Mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Ngai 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 azali ata basantima yolele yolele yolele. Marcelo Cavana wapi ya Christian de Cordes Beni Lokaso wapi Congolais solo. Welcome, welcome, welcome à tous nos abonnés. Et alors, bonjour et bonsoir à vous, nos chers abonnés, partout où vous êtes dans le monde. C'est Béni Lokasola, Queen Bee. Et toujours dans le cadre et actualité, voilà. Et alors, pour le bon boulot, je suis venue rendre visite à Piroger Mwanamboka, quelque part. Tu veux que l'actualité est belle et tout et tout. Et puis nous allons parler aussi de Anthony Werrason, parler du clan Wenge, parler de toutes les actualités. Et là, je suis venue rendre visite à Piroger. Voilà, nous allons parler avec Piroger. Non, moi, je Piroger, oya. Oya na car. Moi, je Piroger, oya na car kuna. Voilà. Ok, je suis Piroger. Hey, viens kitoko hein. Oui, kitoko hein, viens. Ah ben oui hein. Bonjour Boni. Bonjour bien. Oui, mais nous attendons. Eh na ye. Nazo simba tola mwa moninga boye. Problème te. Problème te. Nga mpe nasimba. Boni. Boni. Ah, ça va, ça va. Tomoni matanga hein. Nakufeli mama pasteur hein. Okay. Na Barumbu, église nasambela na Barumbu. Mama pasteur na biso akufaki, akufi liwa moko bien. D'accord. Alaki mpenza bana, donc avandisi bana na ye, alaki bango, apesi bango baconseil, ayebisi bango aoke Dubai pour une année. OK. Après akoti nde na ndako, akelala, ake asukoli, aya atali mobali na ye, aseki. Après, pardon, après Exact. akufi na ye. Bien, bon voyage à Lubumbashi. Bah oui, c'était trop bien hein. Tosalaki voyage mo na cadre ya Fondation Werrason. D'accord. Fondation Werrason eza na baprojet moko ya bien, surtout baprojet ya kocombattre baérosion na toute l'étendue ya République démocratique du Congo, parce que nous sommes menacés, et surtout ba échauffement climatique. Pourquoi? Parce que tona banzete te, bakati banzete trop. Yango Werrason aye kocombattre yango, kocombattre échauffement climatique. Yango tobandaki siko opération kolona banzete. Kolona banzete, oui, c'est très Na cadre ya Fondation Werrason, tozolona banzete na toute l'étendue ya République démocratique du Congo. Yango monaki bolonela na baparti ni vie, faut partout ekoma bandako. Bah, yango na bandako ya bato. Yango moni tozoluka baplace oyo eza dans les besoins. Tolona. Yo moni yango, tokendaki kosala baexpertise d'abord na Lubumbashi, na Kolwezi. Après ce que toyei kolancer opération na Kikwit, parce que balobaka donc la charité bien ordonnée commence par soi-même. Werrason abandi nano na province na ye, na village na ye. Nde omoni akendaki d'abord kolona kuna. Tozalaki na Ndunga, en tout cas na mabele ya ba Albert Muloko. Albert Muloko, c'était trop bien, na ba bato lokola ba bagéri bagéri, c'était trop bien. Voilà. Boni basanga mouvement? Ouais, ça va, basanga mouvement kitoko. Boni otelemisa mwa mbala bato boye. Tema te bio karno. Hein? Karno. Te, ah, nga nana na carte oyo ezaka, bamasa bazopesa nga kaka mpona bamoyen de transport. Nga aza na voiture. Nga na mokonzi yango nakosa po ani wana bacomplexe eloko ya yo tozokosa. Ebele bayela biso bongo. Non, wana bato ya bacomplexe, ocomprendre ndeti nga nana eloko te. Mabe moto ozala pembeni na le roi de la forêt, kozanga car. Bon, ce qui est vrai, omoni sœur na nga, moko ya moke. Sœur na nga, omoni vie ezaka car te. Voiture eza nini? Voiture eza nango moyen de transport. Voiture mpe ekoki komemela liwa te. Yo mona te, mutu na voiture nde moko mpe ake atutani mpe akufi mpe. Mais eloko eza bien ya kovivre vie ya bien. C'est ça. Oui, kovivre vie ya bien nde mutu eza important. Nde omona nga boye, nga aviva na nga nde bien. Yo oyebi, soki na palais, omona bien ke palais structuré. Bon, naza wana, bana bazotanga. Bana mpe français longo elomso pembe. Yango nde sikoyo vie, yango nde makambo. Oh, bamosusu bango na bacar, me bola na kati ya car. Otanga kitoko, bana éducation bien. Bon, yango nde eza important. Tofanda. D'accord, alors wow. Merci. Namoni nzoto elembi ya ndenge olembi. Elo tv nano mwa moke nzoto lokola air oyo. Non, nabimisa te lo mwa te na mokili. C'est vrai. Ah, imagine. Boni basanga Maison Merveille? Non, ça va, ouais. Bah, actualité, ça va hein. Après millionnaire, tomoni. Après concert millionnaire, tu préparer sikoyo atmosphère à Grand Hôtel. D'accord. Po oyebi Werrason akolo ville, Werrason kolo Gombe quoi, parce que Werrason aza artiste, seul artiste oyo congolais azala na immeuble na Gombe. Donc ye mpenza aza voisin ya bato ya Gombe, ya bainstitution ya mboka Werrason. Yango omoni, donc Werrason so azobeta na Gombe, ezaka abeta epa na ye. Ah bon. Nde tobetaki na les millionnaires, sikoyo tozokende sikoyo Malgré atmosphère. mbula, tomona ye bato bazali quand même. Ben, c'est Werrason. Werrason est le phénomène. Voilà. Nga kutu nabangaki mwa ndambo ntango namonaki ke concert eza 19 heures, mbula ebeti 17 heures. En tout cas nakota mwa malili. Esilati ba 21 heures. Ba 22 heures. Ba 22 heures, 23 heures. Mbula pene ekendaki. Ntango natali yango, beni e nabangaki, mais le roi de forêt ayebisinga. Piro bangaka te, oza mwana de la forêt. Et namonaki ya ngwima oyo yaki wana, débordement na kati ya salle. Nous avons noté la présence de moto aliaka dollar elala te, ya Théo Zambrota. Ayaki kofêter anniversaire na ye wana, donc c'était trop bien. Nous avons noté la présence du boss Tosha Kitomina, moto aza na kikuba dollar. La main qui donne, c'est la main qui reçoit. Mais bato wana banda ti lelo, obeka so na bwaki, umela te. Mais otindelanga video ta, bandela nano ndeti boss Tosha Kitomina. Tosha Kitomina. Ntani ndenge olobela yango sikoyo, olobaka Tosha Kitomina. Tika vi nabwaka bien, tika biso. Voilà, donc bato loka bamaître Taylor Lubanga bazalaki wana, bamaître Ige Pulusi eka oyo bayembi Werason ayembi ye na Shai Ngenge. C'était trop bien, ezalaki concert moko bachampagne, concert moko ya bien quoi. Voilà, merci beaucoup. To retenir que bientôt le grand Werrason aza na concert bongo na na atmosphère à Grand Hôtel. Atmosphère à Grand Hôtel. Nyonso tozala wana, Kongo esengo, tokende pour accompagner le roi de la forêt. Et vie tomoni avant wana, baactualité ezali mo ebele, mais tozali na toza mpe na problème ya matanga ya vie na biso Verkis oyo ewumeli, ça fait un mois. Papa Verkis Kamwangana. Un grand de notre pays aussi, mais matanga ewumeli ti siko ezobima nao te. Parce que aza grand, parce que aza grand, falaki, il faut l'état na biso. Omoni matanga wana eza matanga l'état. L'état aza kose préparer mpo akunda motu na ye. Yango omoni makambo wana eza bongo, mais je sais que kala mingi te ekoleka nango. D'accord. Alors tomoni mpe bato baza en charge matanga wana ya Félix Wazekwa, mais vous sonzo omonaki akutakutama bakomité wana te, hein? Bah oui. Komité mo matanga bomona ye mpasi impliqué na makambo wana. Non, omoni Werason aza na bagenre na ye, aza na ndenge na ye azalelaka. C'est pas dit que azocompatir te, non. Werason acompatir na famille veve Kiamwangana, famille Kiamwangana ma Werason aolela elongo na bango, mais baoyo mpe batie bango esika wana, bazala basala ezaka mpona bolamu ya bato nyonso tu. Baoyo baza wana bazoreprésente bato tout, donc yango wana Werason apesa bango bachance ebele. Ok, tomoni Félix Wazekwa apesa ye proposition ya le 19 que balela ye na Palais du Peuple. Bongo mpe le même jour wana ya Ferre Gola oyo ndeko no mpe aza deja na Kinshasa, nayebi te so oyebi, aza deja na Kinshasa, ye mpe atia ye programme na ye le même jour ya le 19 wana, ecréer mo makele. Tomoni bagaulois batomboki, tomoni bato mosusu ya Ferre koya kobanda kofinga parti wana. Nayebi te so olandaki mwa intervention ya bandeko na biso, exemple chargé ya communication Trésor Congolais, puis na Félix Wazekwa, mwa baguerre eza parti wana mpona mambo ya matanga et tout, vu que eza mpona image ya vieux Verkis. Nayebi te soki okoloba nini na parti wana. Bon, en tout cas na ntango ya matanga monguna azalaka te. Matanga Verkis Kiamwangana eza ya bamusicien nyonso, eza ya bato nyonso tout. Je crois sur cette date là polémique ekozala te, surtout ke mosusu eza bisengo, mosusu eza mawa. Mawa, ouais. Donc polémique ekozala te. Je crois ke bayokana elongo na biso, bango bayokana, bazala na terrain d'attente moko pour que ezala te ke bapolémique inutile. Non, bayokana. Mais Wenge mpe bokenda mwana kasha mabe, hein? Na ndenge nini? Ya mafinga trop, bakoattaquer bato. Wenge afingi nani? Ah? Wenge afingi Par nani? exemple, so tomoni bato ya Ferre koattaquer Félix Wazekwa na ndenge bamanquement barespect kongi bongo directement, bato baomonaka Wenge, mpo Wenge on attaque tout le monde, hein. Wana Respect Wenge ezalaka tolobi te. bien ke bato ya Ferre, est ce que orchestre Ferre comme na Wenge? Tokenda na bana Wenge, tomoni Non. bato ya Ferre bazo attaquer sele Scrampa, ye su koattaquer su Félix Wazekwa, kende vraiment mwa mabe. Bon, en tout cas wana concerné nga te. Puis Roger, nga mingi mingi Werason, le roi de la Werason. forêt, Wenge, c'est ça qui me concerne. D'accord. Bon, babiloko ya bato wana mpenza na ouais. D'accord, alors vie, Ferre Gola, le padre, vu que nalobeli makambo na ye, je veux dire bon profiter, azali azali na Kinshasa, ayaki, tomonaki accueil na aéroport, olandaki koya ya Ferre? Non, nazalaki te, nazalaki na voyage. Ah, c'est bon, kolanda otala internet te? Te, en tout cas nazwi temps te, surtout ke mikolo naokoma trop. Ah oui. Ah, nazokoma bamakambo to travail, naokoma mingi. Nakota mpenza internet te. Ah Nzambe. Ondimi te? Na ondima ndeni wana okende, okende wana ndenge ya 12 24? Non, 12 te, ezaka mikolo nga naokoma trop. Moi baprojet eh, baprojet ayaki plan asalaki banda aéroport ti boye nyonso yo omoni yango te. Nayoki kaka bato baloba bongo. Ça vraiment, ça asalaki bongo, félicitation. Na ngai nano natali te. D'accord. Awa tozala na conférence de presse ezali lobi, olandaki yango mpe kaka te? Te, natali te. Ah. Oh. Mais nayebi soki ngai nakokoma trop mikolo, nazotanga, nazokoma, makambo naosala eza très très important pour ma vie. Donc naza na temps te okota bainternet mikolo natala, natalaka. Et surtout internet yango ekoma nango babilobela, bapolémique. Donc eloko malonga kutu eza su te. Ekoma kaka ke bato koya kosala bapolémique na kati internet. Donc nga mpenza natala yango su mingi te, mingi mingi kotanga buku, kokoma makambo nakokoma mikolo. D'accord. Bon, nga na opesa yo maloba Ferre Gola alobaki, yo meko confirme biso yango. Nga na oyebi biso makambo Ferre Gola alobaki na presse. Ferre Gola alobi que alobi ye na maison mère ou bien azali lokwa pa lokwa papa leki na maison mère. Nayebi soki oconfirme biso. Na yaya nani? Yaya Wera. Te, Wera aki yaya nete, Wera aki patron na ye. Aza lokwa cofondateur ya maison mère, parce que ntango ye baocrée maison mère, ye azali wana aolakisa bamusicien ndeni ya koyemba mopanzi. Donc ye aza parmi bafondateur ya maison mère. Bon, en tout cas, yo mwana maison mère à Tongo depuis 1997, je pense, oko expliquer biso, est ce que eza vraiment Ferre Gola alobi? Non, eza faux, parce que soki boyoki album Intervention rapide, premier album ya Wenge Musique ya Maison Mère, boyoka mpena ke ayaya tuba tukidi tuba widi mongwe yankoye yankoye biso Werrason tolanda yankoye yankoye biso Werrason tolanda. Sikoyo baye kozwa bacofondateur ya maison mère, batie Domingezi, bonsoir, bonjour, Didier Masela, Kweki, bakati. Donc Werrason tozolanda na pembeni na ye, toza na Didier Masela, Adolphe Dominguez, bakati. Ocomprendre wana na première leçon. Deuxième leçon, okoti na nzembo remix ya Kala Ebwingi ka Ferre mpe moto asalaka mpe kaka nini yango 4 x 4 basi kitoko Wenge Muzika, mibali kitoko na miziki ya Werrason. Soko oye na présence te, okokota te. Balobi teke miziki ya Werrason na soki nani na nani te, babi be na miziki ya Werrason. Ye azali kaka maître ya chant, ye banda olakisaka bamusicien koyemba. Lokuta. Kaka na Intervention rapide, na nzembo moko Tete Tumba, président Werrason aloba Christian Mabanga japonais, bango nde bacerveau monteur ya histoire yango. Donc ndeko na nga Ferre, nayebi te esika nini batangaki ye cofondateur ou bien père aleki. Non, Ferre aki musicien. Papa, apa papa leki ya maison mère, héritier, bana na ye. Soki mpe papa leki ndombe baza baneve na ye. Oh, kasi yango wana busu papa leki sikoyo wana seke alingi ka amisala papa leki, tandis que ye te akoki komisala. Il faut nde basala ye. Yango na bi problème ya dernier fils nde moto ememi ye na contexte wana. Donc atali kaka héritier dernier fils. Yango oyo ake kocréer ki papa leki. Sikoyo bacréaka te, il faut nde bacréer yo. Werrason aloba seno babengi yo te kozala présent, ondima présent te. Donc il faut bayebi soki oza papa leki, bapesa mpo nakoki mpe kondima kaka papa leki. A papa leki abaexaucé président Werrason na papa na biso, ma aya na biso mpe, ocomprendre. Nga mpe Piroger na papa leki abaexaucé, na papa leki bagladi. Sankara aza papa leki abaexaucé na bagladi, mais papa leki abahéritier te, papa leki ya baFerre, ya bajani te, balacoste te, baJdt te. Mpo ntina tobi tozongela histoire Sheta, ntango Wenge ekabwani, ye akendaka kote ya président JB. Soki ve nanga Blaise Bula azongisaka na nzela te, le mosusu aninga azala kote mona bemelia na baalain Mpela, mpo ye akendaka kuna. Ntango Wenge Muziki ekabwani, malgré aki pire petit de la forêt, mais atalaka Katuku Bianza, atalaka Katuku Bianza eza kote ya papa chéri, alandaka yango. Moto azongisa na nzela ezalaka ingénieur Blaise Bula, moto azongisa na nzela. Donc ntango Werrason a créé maison mère, Ferre azalaka te, akendaka. Donc bato akoloba eza baSerge Mabiala, baChristian Mabanga, bajaponais, baAli Mbonda, bato bazalaka batikala na. fidélité na Werrason. Bato bakwayaka na Werrason eza ba Serge Mabiala, ba Ali Mbonda, eza ba Christian Mabanga, ba Japonais maladi wana, bango nde. Ok. Ouais. Wana histoire ozongi na mbala moko, voilà. Mpo soki nakosi, bolandaka album Intervention rapide. Bolanda album Intervention rapide, Werrason atraça histoire nyonso na kati ya album wana Intervention rapide. D'accord. Ouais. Ok, merci beaucoup bien pour l'éclaircissement wana. Mais ba Gaulois bon vouloir nga te. Mais elonga na osenga ba Gaulois, na osenga mpe équipe ya communication ya Acheta. Aza grand artiste, grand chanteur, biso maison mère toaka fier na ye. Asala boulot kitoko, mais bayedaka ye na matière ya communication. Omoni babilo lokola ba conférence de presse, baprépara motu, baprépare, bazwela yango mpenza temps. Question okutana nango, s'attendre nango te. Bapreparaka mutu, bamanager bazala wana, équipe ya communication eza wana. Ntango artiste aolinga réfléchir te, boyebisi te esala faux boye, na moment oyo toza na besoin boye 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 boye. Donc faux et archi faux, Ferre akoki kozala papa leki na maison mère au grand jamais. Mais tomoni ye mpe abongisaki eya na parti mo, alobi que non, abi Werrason de la forêt aza vie na ye, et puis aza ex patron na ye, aza mpe mwana ya de la forêt et puis mwana ya Koffi Olomide. Bon, dans la vie, il faut pas jouer, kaka kojouaka te barole ya bangembo. Oyebi chauve-souris? Ouais, je connais. Chauve-souris, kaka ye aza ndeke, kaka ye aza nyama, position oyebanaka te te. Dans la vie, faut moto azala na position. Ndeni so position? Soki oza mwana de la forêt, ezala mwana de la forêt. Mwana moko azala na bapapa mibale te. Donc so oza mwana de la forêt, mwana de la forêt. So oza mwana Kokodia Nzombo, zala mwana Kokodia Nzombo. Ezala bongo. Mais ye alobi na sens que nga na toyebi ke Ferre Gola aleka mpe kuna na Quartier Latin, donc c'est normal Koffi aza papa na ye, aza azala kuna patron na kasi ye. Azala kuna, atikala kuna. Boboye. Biso da to ana Héritier Watanabe, Wata plus, dernier fils ya Wenge oyo lelo bana maison mère tout balobi stade wana tokobuka yango. Bino mo bokabola. Stade de Martyrs. Ferre Gola mpe stade na juin na 2023. Omoni, Héritier Watanabe aza musicien oyo avanda plus de 16 ans pembeni na de la forêt. Héritier Watanabe aza musicien oyo alongwe mpenza maison mère, akomi mokanda, abimi na porte, asala rébellion teki, abenga baninga bakende kofinga Werrason. Non. Ah. Héritier Watanabe asala rébellion te ke abenga baninga balongwa, bake kosala eloko mo bafinga Werrason. Après afinga quand même. Ocomprendre? Toyebi ntango abimaka, afingaka. Te, sikoyo Héritier Watanabe aza artiste oyo alongwa nao na mokanda, asengi mpenzaki alongwa ouvertement, baloba na RTNC, bazongiseli mpe kaka réponse, orchestre obi te, towana na besoin na yo, zala nanu te, orchestre elingi yo nanu. Ezala zala bongo. Oyeba te, otala te. Namonaka Sankara yamba mo azo te. Aye koattaquer. Te, orchestre pene ezongisaka mokanda te, toza nano na besoin na yo, Héritier Bon? Watanabe. Donc Héritier aza artiste mo intelligent, mature. Ah, aza mpenza moto aza reconnaissant na Werrason. Yango omoni biso bana maison mère encore, parce que concert na stade de Martyr eza le 25 décembre, mokolo ya anniversaire ya Werrason. Donc concert wana eza concert festive, okoti na esengo, obimi na esengo. Yango naobenga baspiritas na bawata chou, wata bebe, bawata chou na bawata bebe, bawata chou na bawata bebe. Babi le 25 décembre, jour ya Noël, stade wana ekosentir bana Wenge na bana ya team Wata na bana baorchestre tout. Jour wana to soutenir Héritier Watanabe, hein? Fidèle de fidèle, quoi, ouais. Voilà. Ah, Nzambe, bien oyebi bino mo nde bokabola bana bino, hein, en réalité. Te, biso tokabola te. Te, bino Bato nde bango mo nde bokabolaka. baose trouble. Bino mo bokabolaka. Bato baose Parce que so trouble. Ferre alobi ke non, aza mwana ya de la forêt, aza mwana mpe ya nani oyo ya vieux Quadre, esaleli te. Te, mwana azalaka na papa moko. Ok. Mwana na Okozala papa mpe moko. awa na ya mambo ya musique te. Yango nabi ke mwana azalaka na papa moko. Donc soki ou bien moto akovivre jamais na chaud na froid. Moto il faut pona, aza chaud ou bien aza froid. So bino Moto akovivre boboya jamais na bino. diable na Nzambe, basangisaka diable na Nzambe te. Nani diable, nani Nzambe? Donc moto il faut pona, soit oza ya Nzambe, soit oza ya diable. Ok. Ouais. Tout à fait. Mais ntango obeta Dynastie, obeta na bandeko na ye. Etali nga te. Mpe poids. Etali nga te. Biso totala nde stade de Martyr le 25 décembre. Ye mpe obeta na juin, Wenge mpe kaka nde moto ebeta. Etali nga te. Etali nga te wana ma biso totala nde le 25 décembre. Héritier Watanabe, dernier fils, tour de contrôle. D'accord. Tozala wana. Voilà, stade de Martyr oyo tozala ya Fally Ipupa. Avant stade wana, tosala émission na tosololaki. Après mpe tomoni plein oyo esalaki impressionnant par rapport ya événement wana. Natala kutu te, nazala te. Puis oza kanda na nga. Kanda te, natala te yaya. Oh, vrai chéri, bonaka ezala na kanda no. Nini ngo na ngai mpenza, événement Fally, banyonso batali kotala te ndeni. Te, jour yango nga nazala na nazalaka MC na nini, na hôtel Béatrice. Nazalaka MC, oyebi MC Larsini? Mais après nayebi. MC Larsini. Maître ya cérémonie. Voilà. Siko après wana kasi. Kasi jour yango oyo ye azobeta, nga azalaka maître cérémonie totala ete na hôtel Béatrice, na libala petite sœur nanga Sara Mbula. Après napesi wana mbote. Fally Ipupa asalaki plein mpona informe, asalaki plein, Martyr etondaki. Après wana toyoki même bamort. Wi, tika na informe Boki nanga. nini? Yoka mambo afere na informe yo, mambo afali sufo na informe yo. Après na boyoka après nini? Wana toyoki ezalaki 11 mort, hein, baperdre bato 11, bakufai na nini o Ya na solo? concert. Oui, bato. Ndenge ezalaka na Kikwiti. Ka nde ezala wapi? Na Kikwiti mpe. Na Ekwisi mpe bato bakufaka. Ah. Ah. Bon, ya mambo mate, ya mambo ya musique, hein. Et puis eza étouffement mpe, babi étouffement viki bato balekaki, stade ezali débordé. Ah. Bato banda olobaka stade etonda te, mais vu que eza aigle Fally Ipupa toujours likolo, quand même stade etondaki. Ah. C'est le mpe abeta inka, ezali concert ezalaki annulé. Ah. Ya sele oyo mpe oyoka ete Te, nayoki te. Ah, na sele yo. Mais sele oyo aza motu te, nga azalaki MC, ma motu aleka jour wana, nayebi yango te. Na après Ah. na après wana yo oyokaka te. Après nayebi soki nakoma kokoma mokanda na nga, nakokoma livre na nga moko be mikolo, na concentré na kokoma, nazotala internet te. Fally Ipupa asala ye plein. Et alors bakocompare plein na ye na ya Werrason, plein Werrason asalaka. Bon, oyebi ke plein Werrason eza incomparable, yo mo oyebi yango. Olobi yo. Te, lokola oyo ya Werrason nga nazalaka, plein Werrason eza incomparable mpo bato bazala libanda plein. Te, ya Fally mpe ezala S'il te bongo. plaît, baporte ebukana, ata Bato moto bakota azoka te. ofele. Attends, ata moto azoka te, bato na kati plein, concert esili, bato babimi na esengo, ata moto azoka te, ata moto alela te. Plus de Te. 20 personnes. Oyo wapi? Ya Wera. Yango ozalaka na Bukavu mpe ozalaka na Éthiopie? Nazala na Goma. Bandela, zongisa na histoire. Werrason abeta concert, plus de 200 000 télé, spectateurs bazalaka, ata moto azoka te, ata moto alela te. Donc bato bazonga na esengo kitoko, on dirait Léopard auto gagné Coupe du monde. Ah donc bon? Vraiment eza incomparable. Bon, ne comparez pas ce qui n'est pas incomparable, ce qui est incomparable. Donc bocomparaka, bicompara compara te. Werrason azali na eloko approuvé soutien la musique à Congo, hein? Donc c'est bien que ba jeune frère na lelo baosala mosala bien. Mais il faut pas comparer Werrason na ba comparaison inutile. Mais Fally Ipupa évolution, ça va, hein, aujourd'hui? En tout cas nayebi te, nalandela vie na ye La te. musique aujourd'hui, comment tu vas créer eleka ndeni? Bon, je ne sais pas, nayoka mpe musique na ye te, donc dans la musique à tout le monde. Musique en général. Musique na biso lelo, en tout cas bathème bien eza sur te. Yango omoni nazofélicité Héritier Watanabe parce que naoki album ne Mi-ange Mi-démon eza na banzembo moko be bamaloba kitoko, bathème bien, naoki ata na insanité moko te. Vraiment félicitation Héritier, olandi lokolo ya papa no Werrason. Donc nasepela mpe na bina file. Bina file abete Atlantico. Bina file. Magasala mpiaka, mais ça va. Te, courage, musique yaka mpiaka Musique te. eza bon. Musique eza na son, bato bayoka nde son kitoko. Donc bina file aya banzembo moko lokola nazomeka koboya yo, me basouvenir ezomemanga kaka boye, bolamu elekaki ebele. Nzambe. Nazobanga mpe kolinga moto mosusu, ntango mosusu nakolinga oyo aleki yo na mabe. Na préféré nabongisa nzete na ngai etengami mpo nalula nzete, nayebi te lobi ekobota mbuma bololo. Moto nyonso aza na problème ya ya love. Na yo mpe, hein? Biso na problème ya love, biso nyonso. Na yo. Eh, ngai ye. Nanga pe. Voilà, je fais un gros coucou à Clé, clé. Micheline, Micheline Elomo, femme forte. Micheline Elomo, femme forte, je te salue. Et alors, maison Dubaï, maison d'habillement Dubaï Mall chez Candy Bamana. J'étais juste en diagonale de l'hôtel Memling. Candy Bamana, je te fais de gros coucous de la part de Rudy Bonteke. Vie. Namwe tokabwana biso. Pwani. Obi? Pwani tokabwana. Tokabwana mpo nga na mwa eloko toyokana te. Na nini? Oboyelanga bato nyonso kaboye na okopono te. Bon, bino sikoyo bolingaka nini? Munakosa? Te, okosa te wana sikoyo oyo normalement wana okosa nde. Mote nazokosa te, naoloba vérité. To babe eloko bo nalandaki te, nini bolandaki te, oyo olandaki. Ngai nafulaka bato te, oyo pi Roger ocomprendre ngai Yango na ofula nde porte Fally. Ngai na porte parole ya Wera. Hein? Donc, si Eza vous parlez, ke ouais. ngai nalobelaka mamba Wera, mamba bato mosusu natalaka te, nakipaka te. Yango omoni nabiki ngai nakofula bato te, ocomprendre? Mieux vaut nalobela ta matanga ma pasteur na biso mafani kitoko ndenge akufi. Ke nakende koloba makambo ya bato, en tout cas eza sens te. Voilà, merci beaucoup à Pi Roger, mon Mboka. Je ne sais pas s'il y a encore d'autres programmes. Mokolo eloko Le micro, oyebaka eloko wana banzemba bien te. Rendez-vous le 25 décembre avec Héritier Watanabe, la Pulga Cosa Nostra, El Diablo Motona. Ayo oyembela biso mina, ayembela biso nga nalingaka na ntina chéri na nga, nga nalingaka na ntina nabenga daddy, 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 yoyoyo, daddy, daddy, daddy Wera. Stade mobimba kaka boye. Hey, ah, baspiritas tokutana na bino mokolo wana, baspiritas bomona ma baspiritas to obiso yango aza concurrence ya bamobilisation. Baspiritas boya ndenge nini? Bawata chou na bawata bebe bakoya ndenge nini mokolo wana po mobilisation générale? E Werason asali biso mpe nzembo kitoko. Soki nazolela bomona ngai yuma te mpe nzoba te, nakraka na ntina modele azosala nga nanu na mona te. Maître Ige Pulusi asangisi miliki na nyampulema, amalmene nga, abeti nga ntongo, pourtant nazobela te. Lentement oyoki nzembo, osanti maloba lentement, nalela te. Oh, donc elengi dieu Awerason na Shai Ngenge danger. Encore bana Shai maison Ngenge mère World. En tout cas bozela eloko ya fin de l'année ezoya. Wana eza mpenza eloko le roi de la forêt azolambela bino, aprépare bino eloko ya fin de l'année. Boya boyoka wasabo. Tobina. Wasabo. Yango faut tobina mpe. Boyoka wasabo animateur aye. Donc auti Lubumbashi na mboka baclet kabe ya Corino na mboka ya ba Guilain Tisol. Donc aza awa, bokoyoka bino moko quoi. D'accord. Merci beaucoup à Pi Roger Mwana Mboka. Ba salutation pour Tokabana. Basalutation na ya Teo Zambota. Ya moto Théo aliaka Zambota. Dollar elala te, ya Teo Zambota fin. Basalutation na ngai epai ya Brino Lubika Mbonga propre, Brino Lubika Mbonga soin. Basalutation na ngai epai ya boss Tosha Kitomina, aza na kikuba dollar. Tosha Kitomina aza na kikuba dollar. Basalutation na ngai epai ya nani komona nani, bato na ngai lokola ba M22 business, Fiston Ituku, boss Pablo Kini, le dispense chanteur, hein, vie na nga Gauthier Mascotte, l'ingénieur de banque Gauthier Mascotte, masa na nga Teddy Monzele na Londres, boss Alexis Casleton, hein, nazopesa bino to mbote, bino to bozotala mwana mboka. Damida Toko. Ve nanga Damida Toko, mokonzi ya argent pire, mais lelo aza na kati ya bamikili. Na père na bino komo Dani Lokaso. Dani Lokaso, masa ya Damida Toko. Eh, wana En tout bato. cas bambote ebele esika bozali. Voilà. Eh, esala bien quoi, vraiment bato to bolinga Pi Roger na Lyon, Mazuzu Senga, Sheldon Tsukula, Ben Radan na Lyon, na Paris, Yves LBG, tozomona Peter Kamba, Peter Kamba grand garçon, tozomona président Golf Kizola dégâts matériels, tozomona Serge Maloka aza wana azotala biso, Guy Malela le boss, ah, Guy Malela. Boza ebele na Belgique wana, omona Sylvie Kalumuna, Brinel Waiza. Waiza. Bambote na yo et tout le monde quoi, vraiment bino tout bolinga biso together. Voilà, big up à tout le monde, mais un grand merci à vous nos abonnés. On se revoit déjà à la prochaine. Nzambe. Micheline Lomo, je te fais de gros coucou Micheline Lomo et Maison Dubaï Mall chez Candy Bamana tolata kuna biso nyonso juste en diagonale de l'hôtel Mamling. Voilà, on se revoit à la prochaine. Yannick Bongondo 4 fois Mobali, mon directeur. De gros coucou, bye. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Ngai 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 yo azali ata basantima yolele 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 Marcelo Cavana wapi ya Christian de Cordes Benilo Kaso wapi.